émission Francia Malou, animée par Munganga Malobo Françoise. Émission Abisso, tokosala ngo mingi mingi na Lingala. Lelo ezali premier jour ya émission Abisso. Tozali ko présenter émission Abisso, to présenter ba objectif pe biti ya émission Abisso kat nawe sika. Alors yamboye teto banda na kopé Sabino adresse mail na biso ezali munganga28malobo@gmail.com. Numéro na biso WhatsApp ezali +228 92 68 52 92. Objectif ya émission na biso ezali que tout sensibiliser bato bande ko na biso ya basi mingi surtout o bazana poto ko sensibiliser bango bayo ka émission yo po baye baki internet réseaux sociaux et puis biso possibilité ko kuta na bande ko ebele ya ko solola ko sala ba connaissance ya ba ami baninga biso to bungana to kutana le lope mingi basi mabala na nzela ya internet kasi nga na ko linga ko sensibiliser ba mama mingi o bazana mikili surtout ya poto oyo baza kozwa mibali na nzela ya Facebook tokoyeba kotalisa bandeko na biso ya basi o baza na poto kotindelaka bamibali bafoto na lombango te tanke bolinga likala lelo lobi ozwi bafoto na yo ya bana ozwi otindi oyebi te nini o mobali ona kosala nango tokoyeba na kosola nango katikati na mikolo ezali koya. Objectif na biso ya mibali ezali tokoyeba na kosensibilize ba basi oyo bazali victime ya viol. Donc pour lutter contre la violence faite à la femme. Objectif na chami sa tout. Donc encourager ba élève ba o ba sale examen d'état ba zwakate. Donc ba na ko encourager bango jusqu'à ce que ba ko ba na ko obtenir bit na bango eza diplôme d'état. Donc encourager pe les sous ba étudiant o yo bazana poste au kene université mais ba zuta la âge ba lobi ke na ko mukolo na ko kene université te na sina ko mukolo. Donc encourager bango sur so la poste au université parce que babi université ils en a acheté. Donc encourager bango mingi pe na poste au université mais en a bolimbu. Donc encourager bango na katikati ya émission. Donc parler c'est la famille, la nature, le voyage, les bio et donc parler ba divers. Donc parler les sous pour na bande ko na biso bazana poste ya ko ba raconter histoire na bango nanzela etandwike nanzela ya numéro na biso ya téléphone soit na jemel na biso boko kotinde na biso histoire na bino bino ba obolingi bozana histoire moko boye mezo na posa obeta yango kotinde li biso biso tokoyeba na ko relater ngo nanzela etandwike tokoyeba na ko parler si bato o baza vulnérable ko soutenir bango moralement psychologiquement et puis toko parler pe li sous pona ba fille mère. Tokoye ba pe ko passer ba interview ba question réponse pour nous passer en haut na émission na biso. Toko singa na bato ba telema ba lamuka ba zala mayele ba luka connaissance parce que bibe même ezo koloba ke mon peuple péri par manque de connaissance. Et singa na mutu nyoso ay ba koluka mo connaissance. Soko na mo connaissance muta koko sa yo azalite. Connaissance ezali bien. Ceux qui le lozan na connaissance bandeko baza misika o bazali ko skroke bino na ba mibal ba ko ko skroke te soki connaissance ezali hotel lobby ke mobalo na moyo zo skroke nga oke na musika te mama solo bon ni to ko beta ngo mikole ezali ko ya na emission na biso ba objectif on a biso to zo pesa bino ngo to ko décortiquer ngo prochainement et puis bit na biso ezali ke to sensibiliser bandeko na biso mingi ya basi pour être basé à la conscientiser, ba fongo la misu, ba kosa malate mbala sima. Ba iba kana ko dénoncer. Ba tout o bazali ko violer bango, ba bomba bango te. Objectif na psi sali yango wana. Ceux qui ba violer, il faut aucun ko dénoncer. To ko relater ango prochainement. Yango to ko senga na bino bandeko, bo ko ta ebele, bo s'abonner na chaîne na biso ya sika. Eza e bandeli, tozo sa l'émission, eza na e bandeli. Bisika bon monike, to sali mabe, ba vi na bino, e ko sala bien, ba commentaire na bino, e ko sala bien, pour na biso to analyse ango. Na chaîne na bino,
France ya Malbo TV et kozale sengo mingi. En tout cas na sepeli mingi na bawo bazali kolanda biso ba auditeur bazami misika bazo landa biso na sepeli mingi nzambe apambola bino apambola biso nyoso na pesi bino merci ndenge bozui ton ya kolanda émission na bino vraiment na sepeli mingi kasi nazala kingai moko te pona sala émission o na nzela ya machine tozaki na ndeko na biso Divine Muzanga yende ayebi ko filme biso na nzela ya production ya émission na biso ezali ndeko Claudia Moki yende ayebi ko produire biso po ete émission o e bana kolika na nzela etando ike me na bosana ipe koyebisa bino ke émission ezaka lingala te une autre partie émission ekozala pe na français po toye bana ko pesa ba parcours universitaire toye bana ko pesa expérience ya bato oyo ba sali université la difficulté mais ba sali effort jusqu'à ce que ba yebi na ko obtenir objectif na bango wana pe ezali une autre partie émission na biso. Donc, na pesi bino merci. Botika la malamu. Tosoli mbala ya sima. Nzambe a pambola biso nyoso. Merci beaucoup. Bye bye.